mambwe makumana matwakanga matwapinda mpe mulumbu kitwakala muna boloko yetisonga kwa zimpandika beti vizako masivi beti vingila mfumwameyeye mfumuzimu tala mambwema kumana matwakanga matwapinda mpe mulumbu kitwakala beti vizako masivi beti vingila elutalati ya pirikaka yekitomako zimvita yedyaonso kapetisukako anganani vavantoto lenda zengamo voka mfumu wambako yaya mfumu semo tala mambwema umana matwakanga matwapinda mpe mulumbu kitwakala muna poluko yetisonga kwa zimpa liga beti visako masivi beti vingila yambi bino na kombo na bango et to souhaiter bino et madame assiste ya bango habité dans l'île de Kokoso de Malawi dans la français oui ko yamba bino na mabondeli les années procédures oyo ya visite ya site sika tosili koyamba bino na mabondeli toleki na étape ya présentation débité parce que faut permanent il faut ayeba ayame banani je pense oza oyebi bino moko te oye na cadre baliste soki aza prêt ye nde ya koprésente bino toyebana ayebi bino ayebi biso aide biso asala présentation toyebana nsima ya présentation nde tokopesa brève historique ya site oyo tokomi nsima ya brève historique nde tokoyoka posa na bino apres koyoka posa na bino nde tokokota na kati apartir ya koyoka historique ya esika oyo na posa na bino nde tokokota mpona kosenga na kati na bino na biso toyambi bino liposo bokoyoka wana nde tokokota na kati tosenga na bango et après de succès na biso soki divers ekozala après clôture ya prière nde tokokima fanama 1-2 minutes na divers voilà tout ça. Merci. Chargé de relations et religion Vadisi Papa Boudjali Mariama. Nazali na délégation ya Papa Révérend Bobo. Nazali na les délégations ya Papa Franklin Malemba. Nazali na Mama Kumbu na Papa Kabela. Nazali na Mama Yala. Nazali bakombo. Nazali na Papa SK. Nazali bakombo. Important. Papa ayaki epai ya papa le cadre ya malade ya mwana kuna sikoyo molimo elobi te no nakoki kozonga te na mokili wana ya poto sa kokoma na madimba sa kokoma na soma ndela po bapesa bango bapriere wazali secrétaire provincial ya religion Paris wazali district ya loka ya me azali chargé esika oyo papa Diangi na papa Lokoki Gila donc soki oye na madimba moto bokutana na ye ezali ye moto azalaka permanent awa
Merci beaucoup de céder la place parce que ma solo est madame ça les site otokomi babengi yango site de mangue historique de libération du peuple africain. Déjà baptisé site spirituel international depuis le 7 septembre 1939. Le 7 septembre 1939, au moment où le territoire Oyo et Salema, ils allaient couronner, inaugurer en 1913. Et le tout premier territoire, il y a la République démocratique du Congo. Pourquoi ils ont nommé site spirituel international pour libérer le peuple africain? Parce que avant le 7 septembre, nous disions que l'Afrique est à la corvée coloniale. Corvée africaine, tout le peuple africain est là comme étant esclave. Mais, selon la destinée divine, chaque peuple a un temps où il y a épanouissement. Et chaque peuple a une authenticité dans le domaine nyonso. En 1921, il y a le premier sauveur qui m'a Tungunwa, où il est venu à Salima Nkamba, à Sala ou à Sala, 6 mois à Pamba, 3 mois en liberté, 3 mois en clandestinité, il y a Kangaye. Tiba Shebenaye na prison ya Lubumbashi na Katanga. Mais dans le plan, il y a Wamba et Nzambé, il y a eu toujours 2 sauveurs dans chaque peuple, à travers les 4 peuples du monde. Les successeurs naïe à Salama Bondeli. Les Anahouba Wela, tout ça, mais dans le plan, il y a Nzambé, les successeurs de Mbango de la déjà destinés. Et c'était pas dit pour ma témoin souka. Lié actuellement dans le 7 septembre 1939. Azala même premier officier noir dans l'armée du salut. Pour beaucoup de protestants d'Afrique centrale, c'était lui en campagne. Mais du fait que Azala, l'inspiration divine, n'a chargé Afrique, elle m'a dit, eh bien, à Sundula Nyonso, à Tika Nyonso, dès le 7 septembre, Basala, Assemblée générale na Kinsani. Une assemblée générale qui a réuni autant de villages, autant d'hommes, mais à l'issue de l'assemblée, il y a sélectionné 62 dignitaires, dont 2 femmes, pour présenter un mémorandum ici à l'administration des territoires à l'époque, en 1939, mais ce Jean Paquet est un blanc. Et le même mémorandum, Ezala et Salima a 2 exemplaires. Moko destiné à gouverneur général Pierre Ricumons dans Léopoldville. Donc Léopoldville et puis Madimba dans le sens que Léopoldville est géré. Congo Mobimba et Madimba parce que c'est le tout premier territoire. Oyo ba belge ba yeba. Et c'est le territoire où il y a 5 ans d'indépendance. Non seulement il y a Congo, mais il y a une connotation africaine. Eh bien, dans le 16 septembre, les 62 dignitaires délégués où ils ont dessiné un mémorandum de la territoire, ils ont dessiné comme à 11h45, mais ils ont arrêté dans Zela, vu la réalité. Et comme à 12h, l'administration des territoires, Oléa Yambabango, a signé Mbalamoko le mémo, à Zoarepo, si m'a répondu à Yambabango, à Tanga mémo au fond. Il y a mon que non, vous voyez que c'est un lingombate, mais vous voyez ma cambo pour la politique qui a indépendance. Et Kanga Bango, les 62 voilà, la mémo, on avait remercié les
colonisateur na ba bienfait au basala biso mais suka nango les clause ezala que ba libérer biso de manière que biso peut sambela nzambe oyo bakoko na biso basambela ki nzambe na biso ya authenticité de l'homme africain mais ba comprenait que non ils allaient qui voiler et ba kanga les 62 dignitaires ba zwa film et l'un d'eux papa basadi là akufa sur place awa na torture bazwaka akufa ici sur place ndeto moni photo wana les 62 wana hormis papa Mpadi yeye moko akela Kinshasa Léopold de Ville kotika memo et pas gouverneur général Pierre Gumons mais les 62 ba yana Madiba le 7 septembre il y a comment à respecter ma principe mais moi kota à zonga na destination na lesika na ye mais awa ne ba torture banda awa ti basala tout ba yeba le leader les pionniers il y a mouvement wana et non mais finalement il y a comment que papa Mpadi basala ba recherche jusqu'à ce que le 13 septembre 39 de bakangaye papa Mpadi kangaye ti photo wana zomona chaîne bakangi chaîne na kingu na maboko na makolo et batache chaîne wana na jante il y a une jante moko ezala awa chaque matin ntongo soki etani azalaki obligé ya kotala sens donc monde soleil, lever du soleil, mis sur le fixé dans le soleil, du matin jusqu'au soleil. Et la position est roi. Appelle Sangwe Tambola que non, il faut quitter Kinshasa pour que Bassam Saïd et à Samba devant 88 blancs. Donc, le président, le juge président, Pierre Gumons, et Yagi, la poste des évêques missionnaires, au Basala comme le juge assasseur et ainsi. Bassam Saye va condamner et Batinda même na Boloko Yandolo à côté de la porte électrique pour que va neutraliser à côté de ma colonie na ba porte on a branché porte rougie ma bende rougie mais du fait que ça là moi belaka et ça na effet mon côté et ba torture ça et salement mingi wana à 39 ba mema de sika ndenge na ndenge mais na 43 1943 mais que non il faut zonga Madimba parce que Madimba est en prison moko ya kosakana te à côté de nous de l'autre côté il est en prison et j'ai prison ezala kuna et non il faut azonga wa et na 43 azonga zongisa yawa na cadre ya torture na position toujours bah santa que non nous sommes salariés ils ont la sens de fait parce qu'ils communiquent avec tous les fidèles ce que les non a comme lettre bien attaché na ba chaîne na ko senga garde ndenge papa a telemi wana les policiers que le papa lukenanga crayon ah mais tout ça a luki a pesier non mais au commandé non lukenanga crayon pas a luki a pesier crayon papier des soies au mona à se libérer na ba chaîne a commis era ko komesili yemoka yebi ikanda wana manoko kene ndengeni et à mes ongles pour pesa ngambu na garde te à mes ongles c'est la chaîne dire que ils allaient dans bilaka tant personne que coquille à Kolimwa il y a deux sites la quand on a EG ils ont au moins la tekuna
akiti na se mai moko molongo ni sukulu elikolo place site siège ya lingombe ezali balobi yango dondulu bampadi il est se recueillir là-bas se reposer prier là-bas il y a des signes et au monde après garde à sentir que non t'as assusté à comina ngam mais à un moment donné à zombie bref nyonso bakosala comme torture ezala sans effet et basenga que la prison ya boma komona bazala que non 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 botineka mutu wana ngai na koelimine ye elle va disposer zwami pour que alongwa na madimba akende boma ban d'instruction epesami badisposer zwami ekanda esala ye ya kanda ya makasi eyela ye bokangelanga awa nazala awa na madimba botininga Kinshasa bosali nyonso bosali bozongisinga awa nakende su na boma na kanda wana azala kase chaîne na kingo na maboko na makolo na jante oyo ezala ya brouette et azwa jante que voilà banda lelo à partir ya lelo nde bosali tout ça place oyo nyonso badémarche bozala nango esi nyonso eza fisele awa azwa jante wana na kanda abamba yango na nzete ya manga wana pan jante ekota na manga na nzete wana et jusqu'à présent bokokota bokomona jante wana ekota aye papa mpadi nde azala fisele na chaîne ezali te attaché na jante me na kanda azwaka jante wana avant alongwa mpo akende prison aboma nde abeta yango na nzete kota jante bokomona kota na nzete ya manga na bilaka na ye nde esika oyo eza baptisé site mangue historique de libération nde alobaka tout peuple africain azala wapi azala en Afrique en dehors d'Afrique oyo a reconnaître que chaque peuple a l'authenticité na ye et que le lenge nzambe akela mokili et que esclave aza te esclave amutu aza te et que soki a reconnaître que ye amuta na papa nzala mpana mpe maketeleki nao et que libikisi na ye papa kimbangu mpe pampati et que soki aye na esika oyo même na mboka alobaki chaque fois même le chef spirituel il le dit bitumba eza na est toza na baproblème ebele même bajouer ntima kobeta match na niveau international baya awa na site oyo échec ekozala te mais personne n'écoute il le dit ouvertement na bagrande manifestation mais mutu moko te ayokaki mpe asalelaka donc site oyo eza pour tout peuple africain quelle que soit sa difficulté quel que soit kokoso oyo aza na yango soki aye na esika oyo na bomoko na voie normale solution akozwa yango koko seko e akenda mpe na boma toza na histoire ya boma te kuna mpe miracle esalema akota na prison ere kaka ebeta prison esala fente fissure abima na fissure wana eti ase retrouva na seke banza na Angola ateya suka nango azonga e nde akende kokatisa Brazzaville na poste boko kuna nde bakatele kingo na mois de juin oyo tosilai kofete dernièrement bref le mangue ici eza autorisé pour tout peuple africain azala nani mais suivant l'ordre na ordre soki oye olandi procédure n'importe qui akoya kose ressource kosenga mpe kozala libéré nyonso parce que eza nommé site mangue historique de libération
Et Beleti notre habité, Madimba, le tout premier territoire. Mais c'est parmi les territoires les moins évolués, sous-développés à RDC. Mais le Madimba, Dieu va y avoir Tinani. Le tout premier territoire, il y a Mboka, mais ils évoluent à côté. Ils ne savent pas le pourquoi. Batou n'a pas pété, et on va y avoir Bango, et Kota la bateau na Bango, c'est pourquoi, to Yambi Bino, na Kombo ya Wamba Pemibikis, to Pessika moi bref historique. Ce qui boye na Bomoko, ce qui boye na Koshi Platité, na Moke Oto Limboli Bino, ce qui vous se constaté pour intérioriser Yango, nous au côté la carte. Nous sommes à bonde. Ndenge boye, moto na problème na ye. Aza na sujet na ye. Nous sommes à bonde. Na suka ma bonde liwana. Toko tourner. To benga le Congo. Toko tourner mbange. Yuko tourner o simba jante wana libende wana. Oye kota na nzete na kanda. Nzete yo e betela bakake plusieurs fois. O bazalaka bayebi et betela bakake plusieurs fois et kauka mais toujours ezonga ka jeune. Donc toko tourner, tu ko tourner avant tourner au simbili bende au leli. Osana yo. Oye sakati na fona yo. Lela. Et okende, okopesa te témoignage d'État. Dinga. Je pense que le monsieur fait. Bref, historique. Ngeto ndinga yebetu yekikongo kanti bukena vo bantu babengi twina ndinga kikongo banka kakapeka toma yevu ivisako kitibue kadi tata kimbango pokatele vo ndinga yekikongo ifiti vutuka muntie to longa kikongo mais po ba mususu bayoka donc fona lobaka na lingala donc na lobaka na lingala po batebele bazoyeba pena kikongo pena malamu te na lobaka na lingala tokomi awa na mabele oyo ya territoire ya Mbanza Madimba eza pamba te ngai naza mutindami ya tata Nzambe mokeli wa kila likolo ngai naza délégué ya tata Kimbangu. Tata Kimbangu apesinga mukumba ya mboka Afrika yo nowe ya bayindo zongselenga bonzambe oyo ngana nyokemela oyo ngana yokela pasi oyo ngana kangemela yebisa makambo nyonso epai ya leta oyo azokamba mboka oyo kende koyebisa ye bato baboya na bango tanto ngai soki bakopesa nga nini soki nini bato baboya. Tata Kimbangu tangu na 6 mois le 2020 na 6 mois mama Kimpavita ya awa na mboka oyo Madimba le D aya awa basali awa presque 1 mois na 6 mois 2020. Tata Kimbangu le 30 na 6 mois 2020 afongoli kadena tango zo fongola kadena wuti awa tambuli rai aye na ndako atiki ninga ifongola aleki Mbanza ngu afongola kadena oyo na 6 mois ngai na panzaka sango mokili mobimba. Tata Kimbangu apesinga mukumba yone lakisa zongiselanga bonzambe oyo ngai na nyokemela na yokela pasi yebisa mokonja mboka abengisa mangomba nyonso baya awa bisika mpadi akangemela na Madimba mangomba nyonso mokonzi oyo azokamba mboka oyo abimisa mangomba ya bapaya bazonga bisika bawuta mangomba wana chef ya mboka ayoka na ye ngai te tangu 1 mois ekoki Tata Kimbangu lobi ko luka sutu chef ya mboka te nakopesa bango piniso bayoka mokili ndenge na koningisa yango yango sikoyo ngana zasu na problème te metangu Tata Kimbangu apesi ngai jour na date pongi ya 3 jours na 2023 na 3 mois fin du monde na le 10 na pesa ki mokili mobimba balandaka nga bayoka ngai naza na panzaka sango mokili mobimba pona mboka Afrika. Tata Kimbangu apesi nga charge na ye awa pona ke Lubumbashi na ye mukonzo mikana awa pa ya mukonzo mboka zaleki awa chef de territoire awa
nazonga defu trois fois kulo nazonga awa na ye zonga lobi nzoka tataki mango alatanga na fukama pele na porte wana chef akimi ngai tataki mango nazongi na ndako alobi ke koluka susu mukanda te nga moko naza leta nga moko naza lingomba yaka na Lubumbashi nazomezela mbangu tokoma le 12 na Lubumbashi kuna nakena ofungola prison ya Lubumbashi ya tataki mbango na Lubumbashi nakena na kimbangi te nakena tataki mbango alobi mokonzi mboka peso témoin obokene na ye na sala mutu wana azwa charge wana bapesa charge pa Antoine Gonda amemanga pa mokonzi mboka akende kotika nga pa Tshisekedi publique apesa nga témoin to kena Lubumbashi mais bayoka ngote lokola ni bazomona kaka naza liboma yango nde sikoyo tokomi na suka botanga bamwa oyo etikali mokili mobimba mindele na bayindo tozolala pongi ya mikolo misato pongi ya 3 jours oyo aza na solo abeta maboko alongi mais oyo eza na mabe na yo yeba yango soki osombaki soki nini soki mituka soki tupango soki nini yeba yango nayebi te okotikala mopaya na paya nani ngai na panzi sango mokili mobimba balandaka ngai mindele na bayindo balandaka ngai yango ngai soki nakomi awa po lokola bato moyindo bayebi te mpadi aza nani bayoka kaka mpadi kadena oyo tataki mbango afongoleli Afriki yango nde na nzete yangoyo awa na kati na madimba afongoli Afriki mwinda nyonso nzambe mokeli oyo ayeli ngai awa azoyela nga butu moi tata nzambe azoyela ngai mwina nyonso oyo ezopelisa mokili mobimba eza na mboka zongo nazokende susu zongo lobi nazokende zongo mpona lakisa mokili ke mwinda nzadi malau oyo babenge nzadi nkisi te nzadi malau mwinda nyonso babengi yango tata nzambe oyo akela mokili azopesa nga explication mwinda natika na Afrika mane natika yango na mboka ya zongo siko biso toyebaka te zongo elingo olakisa nini biso yebaka moyindo toyebaka mindele bayaka na zongo kuna bayaka kosokola biso tokendaka zongo te toyebaka te zongo elingo olakisa nini nzoka nzambe azipesi nga explication moyindo luki keba mpasi ntango ifoye bandombe luki keba tangu ifoye mono kina komodi yaka endinga diaka ntakako pasi nzaya mvima mono ntangu zetata mbwangese kina komodi yaka emambu yenzambi manzame mono ndungisi kinkutukika ntungisi etungisa 15 teni oyo ye alata eliputa na tongisi 15 teni yango oyo za elama na ngai te oyo eza ya ngai te nazokende kote ya tipu na papa simu kuna nkamba mawontono biloko nyonso tataki mbango bakabone na kolo Yesu na likolo babengi nga kwa ibuti likolo kwei na ndako na nga na basuki biloko nyonso minduki tataki mbango asali musala oyo mutu alongi wa protéger biloko nyonso ngelo kotika na musée na nkamba musée oyo wana fongola wana soki tokomi na tolamuki fongola ngai na kozongisa bokoko ya mokili mobimba babengi Afrika musée wana fongola ekozana maboko na tataki mbango na molimo ya kopesa deja naza nango mais cholo kola nazote ya simo jangani azoloba kaka doze pona nini soki na lobi doze kaka makambeka ekatana yango nde ngai nazobomba nanga susu te nazoloba nazopanza sango mokili mobimba yango nde soki tonyati awa po bayeba mokili Afrika te kadena oyo efongoli Afrika nzete nde yango oyo merci mbuta muntu nyamba antu ambiri batanineglize Dinga tataki mbangu wakangama tata mpandi wakangama boloko dimosi bakotuswa silulu zau zalungana tataki mbangu wakangama
tatampandi wakangama boloko dimosi bakotuswa tilu zau zalungana mono ngeye tata kimbangu wa dunia kisa zipangizame tuzolana twasale salu kyamvu ebeno bakuli zipangizame tuzolana salu lusie mulumbukina yakanifwa tata kimbangu wandiakisa emulumbukina yakwikila tata kimbangu emvolose mulumbukina yakanifwa yepapampande wandiakisa tungalumbukina yakwikila pampade yemvuluji mono ngeye tata kimbangu wa dunia kisa zipangizame tuzolana twasale salu kyamvuluzi dinga tete samba Nzambi tata nkwatulelo, Nzambi tata nkwatulelo, Nzambi tata nkwatulelo. Kota na force na kanda dans ekota et nzete alati yango et nzete oyo ndenge eza boye avant tokende tokozwa yango donc baécorce nango eza kisi ya quelle que soit maladie eza ne procédure okoyeba okosala lolenge kani mais poso ya nzete oyo eza na maladie moko te oyo akoki kolema na yango okoki kozwa langu ozwi poso tia na kati ya mai ekomi petwa ekomi obe bénite okoki komela yango okoki kosala yango lolenge nyonso okoki kozwa mpe poso oyo kolia yango et ya des moments na baévénement na badate historique oyo eza lié na événement ya mange omona mafuta ezotanga oyo bobenga mafuta mapamboli oyo tosombaka na bamezo tusa ezotanga e tozwaka yango naturellement awa c'est-à-dire que yango ma précision moke mpe tobakisi c'est-à-dire que y a tout ici c'est-à-dire que na suka papa richette ezali tokokata baécosse e tokopesa tokoexplike bamanière oyo tokoki koexploitele ya nous munduki partout oyo ozokende motu tusa azotala yo oza na munduki na donc voilà kaka mvita oyo toyokaki kadena tataki kofongola jante oyo yango oyo toyokaki kadena tataki mbango afongoli jante nde yango oyo kadena bon pumusimo tala mangwema mana matwakanga matwabinda mbe kilungu kala muna boloko yetisonga kwa zimbangi kabeti vizako masivi beti vingi la mfumu simo tala mambwema kumana matwakanga matwabinda mpe kilumbu kitwakala muna boloko yetisonga kwa zimbangi Africa,
kwa babo twalembwa yosadila mafanza ibokase katena otuveluka kabao sotukwekela lendo ekulu sugavara na pase Kembamvu tunatabula tuveluka sotukwikila lendo ekulu sugavara na pase Kembamvu tumoine kyo ngibeni mbulusi wasonga volutela pasika kyamu monu kwanu ndombele kwange ndombele kwange nsinga wanchono ikabasonga bunene bwaku munza ya mviva azaya bunene bokeleka bweyi bweyi ningo ibobo tuveluka bao sotukwekila lendo empulu sugavana kwase kembamvu ya mvu tunatambula tuveluka bao sotukwekila lendo empulu sugavana kwase kembamvu ya mvu tunatambula tuveluka bao sotukwekila lendo empulu sugavana kwase kembamvu ya mvu tunatambula Kimanyi kyameki yasonga kumadiba yakanga minyoto mumesomeno yadila yalomba kwase yampe yakipeve yanunga mitatu nyafanza Dala kimanyi kyameki yasonga kumadiba yakanga minyoto mumoko mumesomeno yadila yalomba kwase yame yakipeve yanunga mitatu nyafanza Sende Afrika Sende lilu Afrika Lwakiviza Mumalongi Mumaotolo Malonga Mpali Mvita Zozo Zena Vavantoto Ngana Dilenda Mosenga Silwenda Kweno Silwende Pejida Mika Lwakiviza Mumalongi Mumaotolo Malonga Mpali Mvita Zozo Zena Vavantoto Ngana Dilenda Mosenga Yelu santu la mama kimpa Yamana longa santu la Yamana longa Murakukuda temo kya kwanza Silwenda kwenu Silwende kilo Afrika Lwakiviza Mumalongi Mumaotso Mumalonga mpadi Mumvita Zozo Zena Vavantoto ngana nilenda mosenga Silwenda kweno silwende klidina Afrika Lwakiviza Alongi Mumaotso Mumalonga mpadi Mumvita Zozo Zena Vavantoto ngana nilenda mosenga Vedo munjabu yitwa kangama Katwa kangimina mumbambako Diambo, diambo, diambo Kwa wamba wase Kitilu yekinganga siya bewandu Yetete ajeti Pepi befonate Katapadi kifonate Kakuja jenika Mutu mweni karibu Dua lomba jaba Afrika
Nzambe tutameni mona yo tambadi buka vive vive fondateur tambadi ki fondateur kia kutakiri ke budu mweni gori bundu walomba jaba Afrika Nzambe tutameni mona yo Tondo tuvutula kwa wamba wase Mumazulu vuadanga Buwabanzila peto Munsi Afrika Simongela ntila polose Muna vive fondateur Umumbariki fondateur Kia kuja kelika Butu mweni kyori budu Walomba jaba Afrika Nzambe tutameni mona yo Tete ate vive fondateur Fondateur kia tukia kelika Tutamweni budu Walomba jaba Afrika Nzambe tutameni mona yo Vive fondateur Jadamunga fondateur Kakuja kelika Butu mweni kyori budu Walomba jaba Afrika Nzambe tutameni mona yo Kiambo nsaluzei yankaka Yuzei mambwema Avo mungumbu ya Yesu kalongilanga Kena ngunza ya kiene kako Ekiangu nsaluzei yankaka Yuzei mambwema Avo mungumbu ya Yesu kalongilanga Kena ngunza ya kiene kako Yelo longanga mamwe mamwe ya bewa kwa wamba wase mulungila Afrika vanzata padilwe Yelo longanga mamwe Afrika mamwe ya Afrika bazali kwa yeba mapapalite mulungila Afrika baza Ebu ya sensa namba Kaye bafwalama Kiamona ngutako Eka kamono etata Kembango Eye beto kwa sesa nazo Ebu ya sensa namba Kaye bafwalama Awa papa padi apunda vitumba kakamono edata kembango yeye beto twase sana zomono ilo longa mamwe mamwe mambo ya vewa kwa wamba wase mulongila Afrika mazo Yasisana mpaka yebafwalama Kiamona ngutako Kakamono etata kimango Yebeto twase sana zo Yelo longa ngaema mamwe Mulongila Afrika Kimanga papa Tabwele to asimba papa Kimbango papa Mpadi Mambe Luiza tambula tambuza dise Luiza kwero Luiza tambula tambuza dise Kakamade wa
waso la mungulu sabu Neza tambula tambu za dise Neza kweno tambula tambu za dise Tatambade waso la mungulu sabu Bulan sabu zadise Wan sabu patambwele Toma simbazo Ima Onso tu fete tosa Beja Biza tambulan sabu zadise Biza kweno Tambulan sabu zadise Kanapade wasora Bukulu sapika Papa Kimbangu, solo e Papa Kimbangu, Pasina mawe motema na mawe byango Nzambe longola bokonga nyonso kati na ngai maladi nyonso ripaso tia kati na ngai nyonso obesoka kotia kati na ngai pasi motema na nga butu moyo bosoka yango Nzambe yokelanga mawa Yukelanga mawa Tala masuna ati Yukelanga mawa Laza musungi Yukelanga mawa Salisa ngai Yukisa ngai Monisa mamamu Isonisa misala na ngai Isima nyoso Osata na tiakila Nzambe salela ngai Nyoso Azal koko Kulisa makamu Nafuna ngai Oyo nyoso Azolanda ngaba maske Nzambe longolango Nzambe bontolengo longolango Tolo ya leka mono Tolo satana Kansi babu mweni Demo kyo konsa Mweni tata mpunga Weti kumbokila Kansi mono ya lukudidi Kamboku masatana Molo pambolo Twakanga Likamu wazengalo Mono ya lukudidi Kamboku masatana Molo pambolo Twakanga Tapali wazengalo Bwabu mweni Demu kya kwanza Abumbweni tata ngunga Weti kumbukila Oba Afrika balele tolo Tolo twasuke Tolo ya leka mono Tolo twasatana Abumbweni demo Demu kya kwanza Abumbweni tata ngunga Weti kumbukila Oba Afrika balele tolo twasuke Tolo ya leka mono Tolo twasatana Abumbweni demo kya kwanza Abumbweni tata padi Weti kumbukila Kimbangu yempadi bakangama Bakangwa kozi Basisi mona Afrika bafuswa Kimbangu yempadi bakangama Bakangwa kozi Basisi mona Afrika bafuswa Oya Bumbweni demo kya kwanza Bumbweni tata mbu
bunga weti kumbokela mono ya lukudi diva moko masatana molo vambolo twakangwa tampali wasengolo kwa bumbweni itemo kya kwanza mbweni tatangunga weti kumbokela kwa bumbweni temo kya kwanza mbweni tatangunga weti kumbokela Afrika balele tolo twasoke tolo ya leka mono tolo twasatana kasi kwa bumbweni itemo kya kwanza mbweni tatangunga weti kumbokela kwa bumbweni itemo kya kwanza mbweni tatangunga weti kumbokela Zimbangi zami lutoma wa Kimbangi kietu kajedika Mulusu tutwacha wele yo Yinza twazini yo peniza Lulungu lwetu lwake Dika kalumo Oniwo ngako Ensilulwe Ensilulu twasile zoe Ensilulu twasile zoe Modise Nimangi janisi yala Nakyo kwa babo Soboti Ensilulu twasile zoe Ensilulu twasile zoe Modise Nimangi janisi yala Banani balukuri mukiwaye mtoto supakasi suka usakalunze asialumwe kalunzeiko banani balukuri mukiwaye mtoto ausukasesi suka usakalunzeiko batata mami Unsakalunzeiko matoko yezigu Unsakalunzeiko banani balukuti mukiwaye kanguza toto ausukaseze suka Unsakalunzeiko batata mami Unsakalunzeiko matoko kwa iwanina Beto bana mumpasi twenina Mwanza Matanga mazintumwa Bumeti sotuka Tanga kweti monago Papa patinga kwa iwanina Beto bana mumpasi twenina Mwanza Matanga mazintumwa Bumeti sotuka Tanga kweti monago Yufula luzolo luwetu mulwa kweli Nabidimu karinga wavondwa Ewa kuramba menama Dunga makana mmonsono Yeninga zonsono Yenfila zozaba Ewa wamba edu Wafumi wanganga Siwe yara vantoto Yamuna yarwa Yambasasi Zazuma kia Isemba moyo Yenguza bandu Yangala yakala Mafuni mafuna Mafuni mafuna Bavu kandila ine Mwana menu wafona Fwe mutambo mbeni Yeki mfwamu Yengwe Yengoto Yesitusu Yenkimu Yensambi Mono ya wampe Semba tutuno Yakala muzulu Yeva ntoto Yemusia ntoto Yeva Ila donchari benu ya Babu kwenda kia Yeko mwana menu Yeko kala nsambo
esitus yenkengo semba inga Protocole. Grand protocole. Wana zali protocole kati ya nkembo ya kwanza. Sala, pose la exaucer. Pour ça, avec foi. Avec foi. Pour reconnaître que, en tout cas, au exemple, mandier, pour la libération à biso d'Afrique, donc, il y a un lien, tant qu'on a sali boyer, nazali libéré. C'est ça. Parce que, ici, c'est ça. Tu sais, la synthèse, Vraiment. tu sais, la synthèse. Bah, détail, ezali, ezaki, au kitima ya misu. Ma misu est kiti. Voilà, donc prochainement, Bon, c'est une single. moi j'étais malade pendant un mois. Pendant un mois. J'étais délivré ici. Samedi passé le 2 juillet, ici. Là, j'avais délivré ici.